bandi kunanga bandi kubabu African Broadcast Company ekiti ekiti na kole kotokono ebona ke bandi kunasuma journaliste bakomi na systeme ya kolia kofinga kumanga boyebi ke kokoma na mboka oyo batutu bamboka fason ya koliela na marke na bango komi keti bakomi kobebisa bakariere mpe na bakombo ya bato mosusu baza kosala misala bango professionnel mpo na ngonga oyo toza na bato mosusu oyo na boko lobatana bamomoko ya minene bi oyo ezali komakete African Broadcast efingaki biso kofingama te biso toza kosala nde bulo me bandeko na biso baza kotelema liboso kozwa audacité ya kofinga bamaka moko oyo ezali impossible kabu Broadcast eza kosala tour na kati na Australie awa na ngonga oyo ekei na mboka ya Tasmanie oyo ezali na kaka ili ya Australie tena kozomona info eki kozwa baeko ya bato mosusu oyo bautuma masolo oyo ya bato oyo bazobengama na kombo ya Zoomel 1000 ya chaîne oyo efingaka bato chaîne olobaka n'importe quoi oyo eza na erespectaka bango mutu te naza kokende kotambola na bandeko na biso bakongole kosenga bango bapesela ngai bapesela publike nino boyoka masolo oyo oyo ntango mosusu eza kosala na soni eza kosala na mawa koyoka bato mosusu bazali kotelema e après cela tokobima toza kokende na melbourne le 30 oyo tokotambola na melbourne tokosenga kokutana na bandeko bakongole koleka kozwa bainformation oyo ezali accurate oyo ezali na kati na bosolo oyo ezali kosala ke mboka ezala informe na masolo mosusu eno kofinga bato e on n'est pas là mpona kofinga e on n'est pas là pour être pour quelqu'un ou contre quelqu'un toza wana mpona kosala mosala na biso na yango bandeko babolongo nakosenga na bino ete bovanda bokotia bacritique pemeni bolongola babiloko non oyo ezali eloko oyo esengeli boyeba mpo motu ya mayele akovanda akoyoka makambo oyo eza koleka na baradio na batelevizio na bainternet alfoka asala oyo ezali tobengi na ndenge akademike tolobaka ozwi bainfo eza neti bajeno na yo ozwi babiloko moko mpo oseréfere nango epui osala ozali ese na yo asalete me bandeko na biso bozali lisusu na ntan wana te ya koluka kosala barecherche bokomi na kojuge bato sans bozala bapreuve oyo ezali accurate mpona kolobaki oyo ndeko asalaki boye ezalaki mpona raison boye tala bapreuve ezali boye tala boyeboyeboye me bakomi kokota tina bavie personnel ya bato me ça fait la honte vie ya moto ça me concerne pas nazala te mpona landa vie ya moto je suis là pour mon boulot basaburo nanga ndenge esengi me c'est quoi derrière là pour injurer les gens pour nous causer balard ou bien non ce n'est pas pour ça là c'est là là on a un calme mais ils ont été quand on filme filme donc c'est plus sur le journaliste monsieur oh ok non dans monsieur Sony maintenant attends là comment on a été Sony mais tout ça là contact là bas journaliste monsieur maman Jambo on a une voix au Canada monsieur bas en Amérique ils sont en Mexique mais tout autant attends là comment pour moi bas ok les sous sous pour le couper ça bah idéologie non mais non toutefois, tu peux servir dans l'idéologie, tu peux servir dans le droit de l'Europe, tu peux une nouvelle ou une nouvelle chose à l'angle, tu peux avoir une nouvelle école, tu peux avoir une nouvelle école, tu peux avoir une nouvelle école, tu peux avoir une nouvelle école. Vraiment, je suis vraiment très sérieux. Na moka mosusu boza koloba na monoko na bino ba statement mosusu boza kopesela yango na monde entier mpo ezali monde entier nde eza kolonda masolo oyo mosusu oyo ezali ya monene ya kokambwa bandeko imagine ke oyo aza komibenga journaliste azali kopesa banouvelle wana na oyo ezali radio ebengami Zoomel 1000 azali a changer voix na ye na voix moko robot po voix wana ezali voix normal te ya moto mais c'est quoi au juste tango obengami journaliste eloko nini yango okobomba voix na yo bi oza mutu moko bayebi yo
oza mutu moko osalaka mbono soki olobi volo ya solo solo ba ko découvrir que ezayi nyondo osala moko pourquoi oza mbala ko sona eza soni to sala musala na biso ndenge sende naza ya mingi ya koloba te bandeko na biso bakopesela monde bakopesela bandeko na biso bakongolais oyo nyonso baza na monde entier bayoka bayeba verité nini oyo ezali koleka na mboka osiyama po jamais jamais soki ovandi na ndako na yo tobi na ndako ya motu te balobaka ekoetikala koyeba te esika oyo ezali mai etangaka na kati na kati ya bale koyeba kwe nini te oyo mai etangaka. Je crois en un livre de la loi bien. Au côté, jamais on va y mettre la balai ou du passé à la Zali. Tant que vous vendez à Haïti, tant que vous avez en Haïti, vous avez en Haïti, vous avez en Haïti. Attends, la Haïti, mais si vous en avez pris, vous en avez pris. Mais, vous en avez pris, vous en avez pris, vous en avez. Soki nzambe asali asungi ete tokutana ta na bandeko kuna oyo baza na kati na makambo oyo nyonso osalema oyo bokomona baimage bokomona baimage po tozana te mpona o motu fulani oyo motu fulani bandeko nyonso baswaki balobi aa tozana mpona ekolo tozana mpona kopesa nouvelle po ete bandeko bazala informe o balobaka ekwe moto po ebende kaka nekweleki bandeko lolwaka na kati ya mboka australie kaka ndenge mpe okwelaka mosusu na paris ekwela na londres partout me ezaliko moko te oyo bamisu bazolobela bipoto kwa na longola poti na lisu nongano ava bandeko longola poti ya mongana me toutefois ozana tan ozana tan